comité bino boza na complot po botya toujours guerre na este esila te bango nde bakozala ba responsable ya guerre ya este eza bongo te bango nde balobaka bakosema sécurité partout pour que le pays soit ingouvernable soki lelo guerre eza kocontinue ezali muzito na madi il doit être arrêté bakende kose justifie baloba maloba wana eutaki wapi baba meme wapi na poto batikelaka motu nyonso aloba na poto kwa te IDPS viva omoni toye d'abord nasengaki tozala tochange idéologie tochange système tocha comité moto azika ye akomi bato ya commune ya Ngaba bato ya commune ya Lemba bato ya Bumbu bato ya nani bosali liste wana les combattants tozisko liste wana tosali yango saisi tozi yango tokotisi yango puisque biso yoka so peut-être ezali son oyo azalaki ya liboso wana te ekomi son mondial nasalaki point de presse na permanence ya kopesa baremerciement so ezomokende malembe c'est nalobaki awa ke soki faci asali manda mibale meme ya misatu meme ya 4 ye moko alembi nde totali sikoyo Jean-Marc Kota totali asilisi Kabuya ishaka awokise Kota après Kabuya fait yoka son chef IDPS viva yoka son chef oyo yakolongola yango bakombata bakobetela nde tika e avant leri wana so disant basi bakunda ye déjà ka puisque Fachi baaméricain nde badeside lobby na journal officiel ya baaméricain balobi le meilleur président d'Afrique et du monde pour l'année 2019 c'est Félix Tshisekedi makambo oyo biso tolobaka wa président alandaka yango nalobaki tracasserie ya luf oyo bazali kosala na bato moko boye oyo bazalaki kolota ndoto ya Kabila napesi message une semaine après epuis tosengi na baotu batikali ya OCC bazosala magui tala Fachi azali arranger akotinda kaka bato moko baya koespinyo bino batali kaka te masa tala futisanga koyoyo loko loba te te ofuta te zoka nde oyebi te ke auti ere kosala kaka erreur boy wanana oyo azelenalaka madame alo madame bakangi ngai bakate wana makambo na yo okosisa yango nde il faut bato baadopte système ya démocratie botika moyibi Fachi alobi na discours na ye ke akotia système numérique nde esalaka économie ya pays emata crédit na carte bancaire olingi olia fufu na carte bancaire olingi osala nyonso na carte bancaire transport na carte bancaire économie ekomata ande betele Fachi maboko yango meme na France place tout ozokota okotisika numero na yo numero etika na système bakoti batali donné na yo baretire
na TVA bakati yango na kati ya compte yo kotuna te mbala moko bidje ya leta ezomata po bidje emata bien ezomata na système numérique nde faci alobi année prochaine année ya action année ya nini action ya kolia action ya kokanga babi bango bayeba se faci oyo sepele faci oboyeba bakanga bino ande na combien bakanga bino ande demain on appelle le monsieur là lisanga bondo aya koexpliquer comment il y a mon équipe chef de l'état misato azo samba na faci te azo samba na procureur de la République alobi ezali outrage au chef de bon yo samba samba na outrage au chef de l'état okopesa argument nini yo ozalaki ministre ya sport et loisir ozwi mbongo salaire na yo pendant combien de mois après oyo kolobaka te il y a 3 présidents ozali motu na ye ezosala ndenge nini madame akomi koloba na media te président kolanda ye te moto esalaka bien te moto esala te beko ndenge aza wana baza bato oyo bamesana systeme ya koyiba bamesana systeme ya koloba bilobaloba yango batuni bango discours oyo faci alobi il faut bozala d'abord baprécise bino président promettre te président asali bilan na ye na manda ndenge nini akosala yango oyo asasali na oyo akosala ce n'est pas une promesse promesse azo promettre na alobi oyo ezali ambition en tant que chef de yo zoyo na deba o alaki biso akokokisa biso mpe tozala tolakaka tokokisaka biso toza bato ya kala wana te oyo balaka kete cheng chantier cheng chasse esalama te ya biso ekozala kamvu emonani gratuité emonani baoyo bazali koboya akomi kuna na aéroport alobi te bapeti bayebisaka te vie eske olingaka biso vie lelo toyesi ndule yango bango baza bato ndule papa na babaflamine oyo politicien ya ndenge soka nde akende politike te ngai nazali na Europe natikali koyoka bango te elengi bazali kosala wana papa komata oyo ezoyoka mokomata euti na parti politike nini bino sikoyo ifo mesha wana ebozala nango motu mosusu atangaki kombata te baza bamilitant bango bazali bamilitant mpe baza baterroriste bazali bamilisi ya madi depuis kikombata bozoloba wana ngai mona esala émission bolandi yango libanda nalobi ke bango bazoloba baza bakombata babundana na régime nini bobunda nango posa na bango ezalaki tozala na distraction tokoma faci akota na banzela na bango ya lokuta maintenant faci aye alobi année prochaine ezali année ya action ekozala sur plan financier action ekozala sur plan juridique ndenge nini osala erreur olongo pamba te omukama ovie ezela nazela yaka bato oyo même na France na esika na wuti bakosa bino te embouteillage eza partout
bakosa bino te me nalobi systeme oyo ekoyawa biso bakotya ndenge nini yango nasengi bino na bakartier surtout babourgmestre papa ndenge toza boyi tozali lisu ya faci lisu ya peuple ko ndenge toza awa il faut tolandela bato oyo baza na quartier oyo bazolinga te kwe koamene misala ya faci effective oyo bazolinga to échoué biso tokolakisa bango ke te biso toza bakombata ya ide tokomotive bango ntango okosala erreur yokoyoya kaka na information message oyo biso tokosala ngai nalobi yango ekosalaka na titere te okomona biso na bino totamboli batamboli mpo balongola bourgmestre ya lemba sorte ya matete era kolinga osisifile bosele boye président abengi gouverneur yo suspendre ye à l'immédiat alors parce que c'était bato oyo mboka na biso po mboka na biso évolué tozali na barichesse baaméricain basuspendre société na bango na Inde basuspendre yango na Malaisie basuspendre yango presque 5 pays babomi yango balobi bazoya koinvestir en RD sikoyo bazoya koinvestir na Congo bongo kolia na yo bino bato bazalaki kolela o papa national mosala te tika pressé pendant 32 ans tonyokwami tokufaki kaka sikoyo ote papa teome soki moto ayi na intoxication même moi nasali befort te mpo naloba te esala ngai botina kaka na poto jamais ngai navandi kaka nayoki combo IDPS viva nayoki kaka combo so lobi bongama ozali kosala systeme ya kora mikorako eza mashi te mpo mosusu ekomi o papa oyo ndazoloka biso surtout noko oyo noko azolinga te tobonga boma ye noko aza ndoki eza likambo ya kindoki te eza likambo ya ngonga na yo likambo ya ta na yo tika ta ota tika ngonga na ye koka okosala befort te okoka mozomata seko mata yo okomi kozela te bamosusu basali toteka lupango nakende poto boteki lupango okei mpe poto bato batikala bazokufa mais okomi kuna systeme echange yebela na mboka na biso bakongolais bazokamwa fox oyo tozala nango na idps systeme oyo parlementaire debout ezali ya ye moko tshisekedi wa mbulunga bolo na ye asala bastructure nyonso asala baselile banini alobi oyo mbolo na ngai wana moto asimba te ndenge tozalaka boye tozalaka force direct ya ya présidence soki oyebaka te ose négligeaka ngai nakendaki na berlin avant chef de l'état mata yoka so asali kola mikolo ya kosa nazwi micro sala eninganaka te sala nini so moto tolukaka ye ya ye mayebi so masolo bongo yo boya ye oboya faci yo na faci aza pre ndenge alobi ayebi ke biso aviva na poto akona kuna aza congolais ayebi systeme nini asalake bacongolais bazwa misala yo tika presse presse na bino bosala yango nde esala mozada ya avant kadoka simi oyo banamwamo me banamwamo se yo kadoko munduki ozangi chadwa yango systeme bazomemela biso ya
lebi bozaba na bozaba nya ala nya la kata o yo yebi politique zela oyo ka so masa raisi yaga raisi ka banga yaga ite azo na kabila ndenge nini yo na biso nana yo na kabila liboso etala avanti azo sa lokole bwango bazali baliaka na kabila te bango nyonso ya lamuka wana nana ale na kabila te biloko wana baye mpe epai yo epai na kombata olobi te pesa ya redima lo batuna bango ke bango bato yango bazolobaka ete Félix asali aliasi na kabila sikoyo bango na biso banani babalangaki liboso ya kabila libale na bango nani akataki yango ekatanaki to ezalaka yo koya bazopesa biloko bongo olie olebe nayebisi bino ke biso objectif na biso ezali ke faca aresir manda na ye na ya moko na ya mibale na ya misa nakoma presa yana yaka batumbiye makambo makelele ya pouvoir esila te esali nini lobi élection ye anc kuna démocratie ezalaka te bino nde bozwa meme boaprendre biso démocratie awo yango baamerika balobi te tozopesa faci manda aume ntango batiena faci liboso afrique mpe na monde eza mpo na manda moko mibale yebe soki okomela janvier kufa okufi na bazalaki kolota bayebaki te kei jour tokozo pouvoir tindengo bazoregrete bo balobi mani mobali atribule biso ne te biso base nde tosali tosauve faci faci alobaki te genève te genève fayul aza moto ya changement ayebaki alebi te zela nyama ozela oyoka yo sepere zela dans des heures oyo kala oyo olobi oza moto ya changement wana bakali makala moto l'homme du changement faci alobi yango alobi te mais bapeti mpe balobi te bapeti quelques minutes élection yaka te esali nini flash urgent bar ide presse bar 0-50 non, dans quelques heures, Facha Zoloba. Christian Sakwen peut flash à peu Congo. Avant, il y a le télé 50 bande rouge. Urgence. Bar de presse, bar la Moka. C'est Kalima, par le Koso. Papa, Orwana, Tala, même Tolongola, Motozali, Nzambe. ezalaki bor moko il faut mona niveau envoûtement même président ezalaki soki aboyaka yango avant alinga bima traître alobi te tikanaki na bato na logique nango mais zela moto epeli bake kombata akite pa kabundi yo totumba sikoyo kabundi alobi ndakende chef yo totumba yo na yo situ yo kabundi alobi te bosele boya tozwi quelques minutes moto epelaka na permanence epe esali nini RFI Agnati au moment où vous parlez Félix Sekedi est en danger entre la vie ou la mort. Les combattants demandent que
et Félix Sekeli qu'il retire sa signature à l'immédiat dans 40 combien Facha le bite 48 et le bokeh musika bokeh musika Ozera Christophe Sakwen 15h urgence chaque Congo va accueillir l'invité d'honneur. Il s'appelle Félix Sekechilo. Il va retirer ou pas. Nous allons encore écouter. Bonjour monsieur Félix Sekechilo. Bonjour. Facha Lobi Nandimi, bonjour. Massa Nalo. Quelques minutes, 18h n'a pas quitté. Nous allons encore, et puis rien faire comme bêta. Les poids lourds de l'opposition viennent de quitter la coalition là. On ne sait pas encore l'avenir. Qu'est-ce qui va se passer après 2 heures du temps? Nous attendons encore que Kamel va s'annoncer. Kamel Vita. Kamel là, elle a dit non, moi, je quitte la Mouka allumée. Batandre m'a dit, non, c'est la haute trahison. Mais yo mutu ya kutahiri biso eza ya liboso c'était prévu moko na biso ekende na baoccidentaux tokomaka kolela batekaka mboka cet homme là alinga mboka te il est aza na nationalité mibale camerounais na sénégalais soki bino boza na doute bato basoutenaka ye alekisa famille na ye bato misato na média baya eske bato nyonso na famille basilaka abeta kikongo dese même 2 minutes ayebi yango te c'est pourquoi biso tozosenga bino bisika nyonso bozali boyebisa bato wana ke bien sûr kongo ya comprendre bozali boyina faci boyini ye puisque azali moluba mais faci de po aya bomonaki moluba na ye azali président ya bakongolais nyonso tika discours ya tribalisme moluba mokongo moswahili mongala beto na be totonga ekolo na biso na bolingo il faut mutu soki mutu ayeleke te ozaka na parti ya baloba wana discours wana ezalaki mpo basala nini bazangaki alidima. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.